La semaine, euh, nabino Bamba naka Congo, Liberté Télévision, Cheni Dialleme la Cabina bah actualité na Tangui Singé, Lé Timier régné partout, na Mambote na Nabina Mokoroa, les autres pour na Kossou, la politique oh, ya République. Oh démocratique du congo de titi la émission la carte, décryptage à l'actualité sociopolitique la république démocratique du congo mokolo alelo tokosola maitali situation sécuritaire à est de la république démocratique du congo na mokolo à mardi mokolo alelo au ni masolezo pesa makuna na front en tout cas Toko soata ko décortiquer eno ponabino mo kolo yalelo Tomoni madame madame la première ministre wazali dépêché na lo mbango kuna na Bukavu akeko sala premier sorti naé na ba province Yamboka république démocratique du congo pourkuoi asali kaka chuix ya kokende na lombango kuna na boukavu tandisque délégation oyo ekoki koreprésenter ezali alingi azala 1 personne na cérémoni monene okosalema kuna ezali le pourkui tokozwa tem ya kosolola yango tout a long ya émissio na biso campagne oyo na rwanda eindi kuna mort moko na une cinuantaine de blessé na mitinge ya kagame boyebike baza na moma ya kampagne presidentielle na bango oyo oh, ye yeah, azalaka toujours kaka presidat selon ndenge bapropos bayike bapesi ba, ba biso baza kuna na teren kasi mwana-mboka moko pendant kampagne wana atelɛmisi questio ya motuya kotuna na kampagne na yo olobi nini mpo na ndenge ozobundisa république démocratique du congo eindi bato ya sécurité baye mpo bákanga ye populatio oyo esoutenir ye ebateli ye mbala moko bulueka ebandi nayebisa bino timvundu ekoti mor moko na plusieur blessé to kozwa tena kosolola yango tout o long ya émissio na biso ya mokolo ya lelo e lunion européenne na unio africaine bazali koprepare bombe bo, moko ya munene na mikolo koya nani atindi bango ezali baoy tobengaka les occidentaux états-unis n amerique na france baprepare bombe bo, monene contre la republiqu démocratique du congo na makambo auti kolekana kaka na mikolo oyo lolenge tokɔtisi manduki ya makasi lolenge Le arme na biso kongolaise ezali koremporte bitumba na franc bango basepeli te baye lisusu ba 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 na basanktyo mpo bákweekisango na motoanabo felix antoine tsekedi basanktyo yango ezali nini baserefere na mama na likambo balobi makambo oyo e felix tisekedi asali ezo respekte feuille de route ya acore ya lwanda te tokozwa so atan mpenza ya kosololango toutalong ya emissio na biso mpe presance makasi ya barwande ezali detete na bafrand na biso kasi bana mboka oyo bamesana kobundela ekólo bakiti sur les terrain bazobɛta bango frappe na ndenge yakosakana te mpe ba misusu bango moko bayei koserendre mpo balobi baboyi liwa tokobɛta mpe lisusu ya masolo ya makambo etali lolenge balongoli sulutani makenga Rémanie, mais Salamine encore moi ba rebelle. Ba baki si li souba rebelle nan niveau à diaspora yango lelo toko sensibilise diaspora partout bozali. O bo kaka ka kombo toko tan tout à l'heure. Oh bati chargé a rebellion à diaspora na mikilia poto. En tout ka bandekonanga bolande bo beta. Parce que bangonde basali. Parmi les gens o bazo financé, bazo recrite batou. Pona koya kotungi sa peuple.

et ça, la bano, baso, ça l'examen d'état, babandi examen d'état, situation sécuritaire, -ils préoccuper. Nous Nous -ils et ça l'y préoccupé, bango. Et ça, la bain, étudiant, et ça, la bana, au bas, si, si, bana, ma maternelle, bazo colé, bamo, kaka, poème, moko, oyo, et entrer avec la situation sécuritaire, a République démocratique du Congo. Pour dire que peuple, azali, akola, mouka, peuple, a na souci, yako, yeba. Mboka na ye en intégralité ezali kota mbolandingi. Kasi bo ebi depuis samedi frontima et bandaki toko simaté pour besoin qui ya kolanda yango na ba imishwele na Congo liberté. Bitumba izonga e qui na front bitumba na izonga qui parce que Kagame après avoir comme ba humiliation répétée. Après avoir comme position na Jésus sala efrondri. après avoir komona baoposa ya makasi oyo babimi na kati ya rwanda kuna mpo na kotɛlɛmela ye batyempe libaya alobi ke esengeli na tente toleku arenforce bam23 na ndenge akosakana te kuna na est ya républiqu démocratique du congo nord sud kiv routuru arenforce bango encomplicité na ba ugandais baye Pour tenter encore une fois de plus Chance Y'a quoi matière première La katia amour la a Kasi sur Car Depuis Tentative yamugunga, Mugunga Vengeance léopard Et là la cate Depuis Toi comment la système aérienne N'a biso moko propre Depuis Toi sans moi équipement N'a Et depuis Arme n'a mis Comment plus fort Ma pinga Et ekitaki ntanko kaka drone etdetecte présance ya renfort ya basoldat na tenys rwandaise oyo ba m23 balataka asignale bango balali te en toukas cucchapo na baya mboka nyonso bakei korenforcer bawaza lendo ba tomoni baimage ezo circule populatio papa ya mikolo aza jeune papa

bayaki na frontiere mpo nantina kokɔta na ekólo bayaki mpenza posible na bango ezalaka toujours goma baye bakatisi rubaya rubaya pembeni ya sk parcqe na baimage bokomona ville ya sak ezali vide malgre bafronteme eza wana te ezalip rubaya kuna mata mw bavilage ya mikemike ma bokomona peuple dechi bandi kosevidé mpo na koluka kose preserve mabe kómela bango te peuple aye mabe elongo na badrone basicoy tou consor barepouse ma banguna tii nazoyebisa bino tozozela ville exact parceque bitumba ezosalema bazozongisa bango kaka donk tozala kimia malgre bazo multiplier baeffort malgre bazomultiplier batactile en toukas batactique ezosimba te na yango bomoni nayebisi bino tolhere sulutani makɛnga balongoli basuspandre ye na ba bafonctio na ye mpo bázwa oyo azalaki ajui na ye bátya ye na place wana balongoli willingoma toyebisaka bino awa bato ebele bandimaka te tokomona motumamameteyo biso toopola ozokumisaka afati etali o tozokufa boye nab papa yo nde ozoyeba te yondi ozoyeba te oza informe te arme na biso En ce moment, ils sont parmi le, les armées les plus fortes. Ils ont terrassé, ils ont ravagé Bangouna en ce moment. Les so, gens ont 150 morts, 200 000 morts, 300 000 morts. Et ils ont tous les ce qui sont effectifs. Ils ont tous les gens qui ont capturé, tous les gens qui ont tous les En tout cas, les gens ne sont pas les gens boutounyo sozo kan tsaketo ya ko sa la publicité o bazo komi sa lo kuta biso to, abiso, to sa la publicité te tozo tali sa situation ya mboka na biso dali ko se presente. parce que grâce ya technologie ba téléphone et kota na front ba ngomoko ba na mboka ba bene ba exploiter ba dali ko bilili o ba dali ko lex sa so na ba nyonso ba sengue se ngue belili émission précédent ce so qui na tinda en tout cas to za rappelé na besoin ba miga.

wilingomo balongoli ye mpona nini parske bango m2 bazali ba koasume lisusu bafonctio bazalaki na yango te place ya sulutani makenga ntouka baremplace na colonel inoce keina ndakomi na, na, na place oyo sulutani makenga azalaki na yango entoukas na place ya wilingomo azalakichage yacouicatio batie kazarama vila kazarama batye na place na ye mpo na nini balongoli bango mibali bamoni ke bakómi na sisteme ya koezekite te nyonso oyo oh, kagama azotinda bango bazotina ma exécutio ebeleme mbongo moke bango bakómi kotɛlɛmala te biso toyaki rebelio mpo tózwa mpe part ya biso na mabota na biso biso toyaki rebelio mpo tókufaka kaka te ah deja naza tire par bale oyo mosusu sikre oyo boye na bo entouka vi na biso ndenge tozalaki koreve eza oyo tozomkuta na front te

lokola nazwa eloko te antuka bolokwa atyeba oyo mpona koremercier bango bango nde bazali bato oyo bayaka na bambiscade kotya babombe tou consor bango nde bazali koterase populatio ba oh adjuint ba ngo ba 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 na bango bandako ekende na ndenge akobatama acomplicité na certaine chef ya bacoline ya bavillage mpo na koluka kobimisa bato wana baya danger malgre remagnemat malgre ko kobuge otye communication yebá kakake la guerre tiet a sa fi mpamba te lolenge arme ezoyela entoukas bandeko na ngai bunagana tozanantiaobeta lisolo nango te mpo tozosentir dela solo ya bunagana malgre bareplike balingi bázala ba toujour na actualité soki arme na biso elongi e bango mpe bayeebz nyonso wana mpo nakoluka kotikala kaka naactualité esengeli tosimbaki arme na biso ezali kobunda makasi mpo na ntina ko defendre intégrité territoriale mpe bana-mboka oyo bandimi koadere kobunda na ngambo ya armé congolaise en toukas masolo ezali bie likoló drone banger ya makasi ezobunda baarme ya sika oyo basolda na biso baza na yango bazotire mbuma yango boyoki tala motuka ya monene mark ya ba bauganda oyo ezikaki Sur le terrain. Na, misile mokokak, et tumbi na et tumbi na bateau basa ki aux environs, bo mona ki bolanda Donc, pour vous dire, dosa en guerre, bitumba, en tout cas, et sali, ko continue. Nembisi bino lisoumane koubalandi. Madame la Première ministre, qui ki ti mokolo, a kuna na bukavu, n'a a été yako participer na cérémonie à fermeture ya base ya Monisco. Boebi mbi Monisco et ça la 20 ans à République démocratique du Congo. Okagama zoaka li soler ko tshola biso alo bi ba de passé mbonge bele na ba Monisco. Mais gèrre si la té. conflit entre les Congolais ba liko batouana ça.

Yango na malem, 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 malem. Mo yango monisco abupya biso na bango ese baná okangabisaka malembealebeaemalembe kasi mbala oyo mokolo ya lelo oy eza pená abupya yango mokonzi ya mboka ayebisaki na guvernema en place alobi nalingi bino bozala usu na biro te ifo bozala guverneme oyo eza sur le terrein likambo e boyo bozali yango bomonaki mosala ya notr guvernɛre ya sika ville province de kinshasase akitaki alanaki dej barocade deja misala ba ya baroute segondea mpona ko éradiker bambuteillage tomonaki mpe mituka ya sika eyaki na domaine ya transport tomonaki to don gouvernemet oyo ezali mpena actif toloba nde madame la premier ministre akie na bukavu kuna azo asiste azo preside na cerimonie ya aboupya entre biso na monusco makokae kotina motu areprésente mpona nini ye moko alingi aassiste parce que madame la premier ministre basuje eza sujet sécuritaire ezo préoccupé e le plus azoluka ndenge nini akosala quegouvernement oyo même guerre ezwa fim yango alobi na kokena bakeswa petepete te o premier ministre akendaki kodegré nzela boye nzela totikela entoukas baguvernɛre nzela totikela banani oo ngai esengeli nakenda bakesio oyo etali ya minene boye nde ezalaka kuccampo mama oyo tokoyela bino contrandiya ndenge nini abupi esalemaki entre biso na bandeko ya la monusco nayebisi bino tout à l'heure na rwanda eyindi mabe na bamedia internationax bokoyoka ona bouscilade lokola bato balekaki ebele plein ezalaki makasi lor ya mitingi ya kagame nde boye na boye se fo moto azalaki sur le terras olobake ntango mokonzi na bango azo repondre na ba question spécifique atalisi bidje atali si ya mboka atalisi ndenge nini aguverne mboka atalisi bakestio nini ezo eshappe na mboka atalisi nini na kati ya fule ya un agent oyo abimi mpona kotuna ye ebongo na, si, na, na makambo etali situation ya guerre ya este oyo nous sommes acusé e comme le rwanda baza acise ya koagresser biso olobi nini parske yo nde ozali site baexpert balakisaki ke ezali yo nde tellement ye alingaka komona oposan te alingaka motu acontredireyee alingaka soki nini ekende te asali mama sina bato ya service ya secirité bákende kobwyila ndeko báchai na bolɔkɔ peuple alobi 11 a eh, eh, toza e na mitingi esenge bakestio so ezala reponzi letat bazoluka kosecirize ndeko wana entoukas opesi mbwamboa aboyi trouble ebandi nde omoni bato wana babukani kasi moto moko aperdre bomoi toyebisaki bango deja babandaki kosala deja kampagne oyo bango moko na koapele batre basysteme biloko oyo ezalka na rdc tonandaki mwasi wana azoyemba na lingala vote cagame na élektio oyo e, e, ozobina mpe desordre sant asante tuna bakolo rumba tuna bakolo miziki báyebisa ba bino basala yango ndeni osala yango tres desordre mwana mwasi wana azoyemba na lingala mpo na campagne ya kagano Selon Bango, pour la co-conscientiser ko Bayo Bazan à Bunagana, Peba Oyo Bazala, Barwane, Balgaroko, Marcon, selon Bango, en Italie, Bissoté. Néanmo, le colabano va ba évoquer qu'il est comme Italie, Congo. Néanmo, mutu oi abimi, je sais pas, un journaliste, un politicien, Azani, en tout cas, là, je ne maîtrise pas mieux. Kaka, selon le rumeur au Bapé Sibiso, Ndebae. bakanga ye bátya ye na bolɔko populatio yaboye alobi eza questio moko pertinente esengeli kagame aloba na makambo etali république démocratique du congo ye positio na ye ezali nini tonti vundu wana ebimi eki ezongi ne bolandi ayeikotoushe point ya kowangana lor ya entretien na ye na france 24 ndenge alobaki je suis pret nous somme prêt ya kobunda na republique démocratique du congo noipente c nokozongela wana te parceqe sa énerve komona kagame azo tenir tête ot aloba kobunda na république démocratique du congo or tosii tobeyelai ye nde moyibi ye nde ndoki or tozo frappe bato na ye sur le terrein eloko etikala tokɔtakaya kigali na yango alobi oo no ngai nalobaki bongo te

kagame awanani mais kagame ango ye kaa ande azalá apresident ya 2003 ye mooka azalá a president ya 2010 ye mooká ande azalá president ya 2017 donc bango après s ans bayelisaka mokonzi ya sika mai et-ce kue aza na chance na ane oyo mpo aremporter présidentiele a quelque mois awa toyebi te mai selon baprésage balobi ke aza na chance sute parceque peuple déja esanziye parsque peuple emoni ntili te na ye te ntango ya azokende koagresse ntango azobima rwi to azobima mokonzi na koteka biloko oy e euti na sole na bango moko te na yango en toukas tolobaki la justice dedie ya na makambo oyo ekosuka boye te états-uis amie ezo prépare esi parse boyebi na baconsel na bango basiejaka na baparlema na bango na bisika nyonso bacongolais bazangaka te kasi oyo ezali revelatio oyo moko ya mwaya-mboka ya congo oyo aparticipaki na baprise ya badesizio mpe ayokaki likambo oyo nde asɛngi na bamedia nyonso alobe antuka bolobela likambo oyo tomoni bazolinga básala ba aseke paske basi bayokani bapesi bango bainjonctio na unio européenne ná unio africaine básangana mpo na ntina kotɛlɛmela sur la fɛuille de route ya lwanda toyebi nini elekanaka na some ya lwanda oyo efale felix antoine tisekedi asolola ná paul kagame kasi mpo tózonga mwa nsima te boyebi nini elekanaki kasi ezalaki na makambo oyo ekomamaki na masome ya lwanda wana eza na bafeuille de route eza na barticle ba eza na banorme arespecte ebongo bazwa conclusio conclusion nde bazwaki te kasi komona ndenge mwana mboka felix antoine tiseke chilombo azwa ba équipement militaire chinois toza nango oyo bana mboka baobundela sur le front komona mpe ke sadek ezali parmi moko oyo eyei kosunga armée congolaise ebunda contre ba m23 komona mpe ke mokonzi ya mboka aza serein na badesizio na ye premierema nanou baolinga balobake baéqipemat wana acqisitio ya baéqipemat chinois wana ezo violer processus ya acord ya lwanda ndenge nini kongo elongo etiki ba pays africain ekende mamona bachinois tandis que la république démocratique du Congo est parmi membres de l'Union africaine et singe les cinq alcali sungi dans ba pays membres, il y a ba pays africains et non il y a libanda sans compter à poutine non temps deuxièmement que le colombo kondiamba ka a utilisé qu'il membre membres à sadec pour combattre les rebelles ba so bunsabiso bazont so considérer ba M23 na ba AFC comme des congolais c'est-à-dire félix antoine tsekedi azwi bato pour combatre son propre peuple ezali contre feulle de route ya some ya lwanda mpe lisusu balobi no nyonso ezole ba ba oyo ezoleka na felix antoine tisekedi azwi ba fdlr mpo bákombatre barwandas oyo bango mokana liboso babengi bango ba kongolais ba ba afc les autres mai awa bainimere ke baza barwande ozomona kabale nini oyo bazoluka komonte mpo bákweisa kaka mokonzi ya mboka felix antoine tisekeli mpo bamoni ke balukilukiluki ndenge nini yakonegosie parske swite na bango nyonso ideolojie na bango nyonso eza kaka negosiatio na negosiatio na bázwaka ndeni ko ya koyiba ya kopia y akokɔtisa banguna na kati ya arme mokonzi ya mboka felix antoine tisekedi etanke mwana mboka alobi no Gabissau à brassage, na mixage en tout cas, est parce que tout suite au moment na colonisation yabanguna. Moka moka moyen bima, dans pays où ils a des y a des revolvers et Afrique, sinon tolinyan, t'osa l'a déjà épanoui. Mais le la toza sous commandement, y a baya kacopé sa b'a, ba injonction, voire même constitution na biso et salama à l'époque na bato baya kacopé ça b'injonction est aussi ne devons money bitu manyonso mona mboka Félix à toi da qui dans ana. Ba to ba ko bima la Félix a zo banga yango a jumi Oh. Mais ko banga te ndenge nini? Et ça ko banga proprement dit c'était esa stratégie. Bisoka ganeto za ki ceinture na esa régime antérieur. Ba et régime antérieur tilé le kaka, et régime antérieur. cpde tarate epesi mokonzi ya mboka bapiste mosus yango amonike no naza na confiance na bawagner oyo bakoprotege nga bauti na pays te ten ten, ten. oyo mikolóoy bazotya biso pwad bauti na pais nakoloba pays te parsekue eza baquestion sensible ya la sécurité du chef de l'etat me esengeli koyeba bato ba pembe wana baza bakomande ya formatio aaute nivau tobandaki kodeplor ngo mokonzi ya mboka place mo akei securité eza malamu te e voila sécirité ezali renforce bino mpe bobimizw ayana e, konfiance ya bana mboka te atiki bana mboka akei kozwa mindele mei kongole azandengini biso tosepeli na ndenge bakomanda wana baza na ndinganzinga mokonzi ya mboka ezolakisaki sekirité mati trare traore kaka bocomprendre baliibboe botika mokonzi na biso abatelama na bato oyo ye atrouve bon ya kobatelama mpe toyebi expérience na bango se bon tozokoba na masolo na biso antuka bandeko balandi bokontinue kolake kopartage bavideo na biso ekosalake tozwa so bokasi ya kokominike lisusu bino basango ya mboka oganda ezo exploite banzete na biso babwa ya mboka sans kopeye bataxe nous assistos a une série televisio oyo mutuná motu alingi ayiba nayebisaki bino république centr africain mpe akoti na copang uganda mpenaabimisi faske ngai nanagai aliya nga, kagame nzokande mpo na kobiye amoni ke na domane ya bamatiar premiere bakotimbela bango mpe deja mokonzi amboka sa atiablok ekande ná partou bakolinga okei koteka yango Et signer les licences, peut pas vérifier s'il si s'agit y a ba matière première y a République démocratique du Congo. Sauf so que s'agir naibis au moins so y e ba sombaya ngwe ezalité. Et signer y va faire appel naibis au originaire ba matière première wana avant que mboka quelqu'un que ke sombaya. Ba monique dossier wana ezana no simi, eh, simbi côté, nos simbi côté y Ba lobi mais mboka Congo ezana ba matière première ébile. Bisotoki en a besoin na copie y

esengeli na guvernemat kongolo ekomela uganda ya ayaki na nsima suza soki suza soki nini mpo aya koyiba makambo na mboka congo mpo alerte afrique mobimbakeya aza na ngamba y rwanda entoukas guvernema na biso esengeli atala mpenza likambo oyo entoukas ndenge esengeli entoukas bandeko balandi ya esengo ase ngonga ekei ya esengo oyo esengeli tobetela fachi beton maboko oyo esengeli topesa ye bafler oyo esengeli entoukas entoukas ofozaka motema mabe mpo ndima likambo oyo te bana-mboka bawaza lendo ba-efardese baoriginɛire ya république démocratique likongo motu nyonso oyo azali blessé de guerre abundeli mampinga bazokende kozwa baswin

bozali anregistre na mikanda ya mampinga bokei baanregistre mi boke poto batoio alobmr óma nangop batmpinga banabnbng m eza ya mampingabongo soki mwana ya soda ake poto eza mabe eza kotengi tobundaka ke tolobaka mpeke bana basoda bazali kofutama bie te bazolna malamu te bazolia bie te etc etc ma sikoyo batye bango na baconditio réuni mpe baswi so ba, no? e na bango ekóma na mikili po, ya poto antoukas cucchapeo na mwana-mboka felixe antoine tisekeli mpo na bainisiative ya boyeboye nde ezalaka entoukas soki osepelaki na analyze oyo obengi na s243 85542 26043 5460 85, otindis oh, t kasi kofinga te nde nalobaki o debut émissio yalelo eza spécial salutation to todedie yango na papa kusanika serge le professɛr en toukas bozalaki ebele ya kolanda biso nabosani bino te bambote na bino ba banso oyo bobengaka botinaka basugestio nabosanaka te bamama na ba ngai oyo bazalaka toujour wana mpona ko Commenter par émission. Un grand merci au boss Félix Foumou, ingénieur uh, Mardochio à Simaya. Caméra, compte à moi. Je vous dis bye bye. À très prochainement. <music>